et qu'on fonde lebe Mupia Florent et puis à mokonzi na Mbosso Kodi à président de l'Assemblée nationale ndenge garde du corps naye na kombo ya chauffeur Luc a betaki masasi uta mwana oya kufi Taz exaucé uta le 24 témoin ya lelo corps yali na morgue toluki lebe na robenge honorable te pour ça honorable te pour comportement na ye la kisike il n'a rien d'honorable bafundi na parquet général pour la cour de cassation témoin ya lelo bakomela Mbosso te sans suite bafundi la justice militaire témoin ya lelo na ebisi Mbosso le président de l'Assemblée nationale na ebisi Kabunda premier vice-président de l'Assemblée nationale na ebisi Christelle Vwanga présidente ya commission des droits de l'homme na ebisi bango mwana akopola na morgue ya Kankokolo 57 jours lobi boko luka batata na bango na bamona ba voter bino lisusu boko kengela ndako ya député abomi moto kasi ebembe na morgue boko kipe yango te lokola vous voulez corrompre tout le monde mais boko corrompre Nico Mayengele te boko corrompre maman o te boko corrompre papa o te député il faut répondre soit à l'amiable soit sur le plan judiciaire. Voilà pourquoi dossier autorotique ya ngote ça ce n'est qu'un début mais obomi mwana waza kutu koko na ye wala kutaza mwana yete maka koko na ye obomi koko na yo mais osundoli kaka bongo biso famille to la libanda to dépasser biso moko on a ko na ye député criminel puisque obomi mwana ozo kipete oniki même famille te elo moto vanda na yo pe vai ne pe kimia premier avocat aye ko sundola dossier donc nanko soki bato batali yango ezali kaka na basansu wana o dossier basundolaka yango pamba te elekeli biso depuis le 24 mars ti lelo mwana kaka na morgue est-ce que akomi ngombe po ngombe koki kovanda nango ata 2-3 mois mais moto asali ndenge wana toza nsima na nsima. Bandeko balandi ya Click Télévision en direct ya Parlant du Peuple bipai wapi toyoka accompagner maître Nico Mayengele ni longona mama ya mwana boyebi basilaki koboma par garde du corps ya honorable Lebe bauti ko déposer document to peut lettre tozali ko kende libanda toyeba mai nini basololi na bango résolution nini bazui à l'Assemblée nationale contre honorable Lebe en tant que député national tozali na mama ya mwana tozali pe na koko tokiti libanda toyoka bango on se retrouve tout à l'heure. Après on va vous apporter l'interview donc toyoko kotisa mikanda pona moto oyo akufaki nani exaucé Tazi Fumu oyo honorable Lebe Mupia Florent garde du corps nae a betaye masasi na miso nae a complicité na honorable Lebe Mupia Florent oaza élu ya Funa uta garde du corps nae a boma mwana wana ya 16 ans ti lelo ebembeli na morgue yango na yei koyebisa président et Assemblée nationale totika mikanda après na dévoiler no tenir à mikanda wana parce que koko ya mwana zali mama ya mwana zali sika oyo Lebe yake ko batama mwana ko kufa mwana kufi azo moisir na morgue yango toye ko funda ena ne pas ya chef nae Mbosso Kodia de sorte que na famille na Mbosso toluka solution toko ta mikanda c'est aussi na dévoiler tenir ya lettre na comédie Mbosso. Merci. Maître Nico Mayengele, tukutani na awa na hémicycle ya Parler du Peuple pour la dimanche ya maitali bowe ya leki tope mwana oya kufa kibongo na ngambu ya Kimbangu dimanche na yo awa l'Assemblée nationale tope la Parler du Peuple zaleli. Merci beaucoup mon mboka Maman Joël, merci la presse congolaise ndenge bo accompagner une démarche à titre humanitaire. Oui bi que tout ça na Parler du Peuple. Oui, ça parler du peuple. Ndaku ya peuple. Sika oyo
député moko au peuple a voté qui a tindaki na ndako au palais du peuple a kotambola na nzela kombo na ye Lebe Mupia Florent donc na ye ko funda Lebe Mupia Florent et puis à mokonzi na Mbosso Kodi a président à l'Assemblée nationale ndenge garde du corps na ye na kombo ya chauffeur Luc a betaki masasi na date ya le 24 mars 2021 na mwana mobali elenge oyo babengi na kombo ya exaucé Tazi Mfumu mama na ye yeyo ali a mama Chantal Mbembo oyo ali grand-père na ye papa Mbembo Honoré uta mwana oyo akufi Tazi exaucé uta le 24 témoin ya lelo corps yali na morgue toluki Lebe na kobenga honorable te pour ça honorable te pour comportement na ye la kisike il n'a rien d'honorable mwana kotambola auti ko sakana yo motuka yo député bana ba ko sakana na nzela otelemi policier na akiti abeti moto masasi na miso yo député mwana gangi papa le député papa Lebe to vota yo akiti si vitre mbala mibale ba enchaîner rafale na nzoto ya mwana oyo azali lève na électricité amatisi vitre ye Lebe Mupia abatami na Bibi Play akimi ndako na ye sika oyo tango mwana azwi masasi ye député Lebe Mupia tokena likambo te na Nations Unies ti na droit de l'homme azwi député abomi na nzela oyo abomi mwana ya 16 ans amatisi na motuka na ye amemie na ndako na ye policier donc yo député memi policier na oti na ndako na yo tiens le policier côté kenda e baté totuni asotisa e mirakimisa ye sika o famille bazui bavocat yango basundoli dossier o te tokolanda lisusu te toyebi te motindo nini bafundi na parquet général pour la cour de cassation témoin ya lelo bakomela Mbosso te sans suite bafundi la justice militaire témoin ya lelo yango tango baye epai na biso Niko Mayengele to ali na ali ministre ya doléance et revendication à population na ali avocat du peuple na ye kofunda ende epai ya Mbosso na procès politique ba interpeller na comité des sages famille yango yo bopesa ko maloba Mbosso ye mokonzi ba député abengisa député na ye oyo abomi moto bayokana na kimia yango moi na komi mokanda oyo na ebisi Mbosso le président de l'Assemblée nationale na ebisi Kabunda premier vice-président de l'Assemblée nationale na ebisi Christelle Vwanga présidente ya commission des droits de l'homme na ebisi bango mwana akopola na morgue ya Kankokolo 57 jours lobi boko luka batata na bango na ba mwana ba voter bino lisusu ya mwana bobengisa député Lebe Mupia Florent oyo aza mosika te aza na Bibi Play na Avenue Victoire na Kalamu na Flat Hotel atiki ndako na ye oyo la police ya Kalamu ekokengela boko kengela ndako ya député abomi moto kasi ebembe na mort boko kipe yango te tolobi l'article 1er de la constitution de l'état de droit quel est cet état de droit oyo député abomi moto afandi kimia 57 jours famille bakolala libanda bako dépasser mosolo akoya pe parlement yango na yei koyebisa président Mbosso bengisa député na yo na kimia lokola vous voulez corrompre tout le monde mais vous corrompre Niko Mayengele te vous corrompre maman oyo te vous corrompre papa oyo te bokana na kimia to trouver une solution à l'amiable to kunda moto la sacralité de la vie humaine eza wapi le respect ya mort ya wapi ya wana tina ya mokanda otokoti ici donc tokosuka awa te tokena bango tina suka tosengi pe audience na Mbosso Kodia yo lobaki ba député ba na groupes armés mais ba kulula ba na Kinshasa wa les criminels tuent ici à Kinshasa alors surtout on défend les droits de l'homme président Mbosso bengisa député Lebe Mupia Florent na famille autour ya table to kunda moto ba dédommager famille oyo parce que obomi moto oyo ko fanda kimia te nani policier na abomi moto opesi nzela akima sika oyo famille akolela ya oto ayi kofunda voilà mama mwana yeyo voilà merci beaucoup maître Niko Mayengele c'est maman
Voilà, to mona kibino et le mona bandeko belé pour na dossier tali mwana na yo exaucé les lots moni bino accompagné à maître Nico Maingele na parlement bipai wapi député responsable ya boye ya exaucé azali ko kambato pe a ko siéger message nini oyo koloba na papa Mbosso o lelo boye ko déposer lettre lelo epai na ye ko eta sala musala na yo le lengeli boba ngana olobaka na papa Mbosso boye ke dossier na biso oyo banda baboma mwana oyo mwana banda kota na morgue ti lelo azaka na morgue député aluka famille atake ko foza mtema bo papa obomi mwana oza kutu koko na ye wana kutaza mwana yete maka koko na ye obomi koko na yo mais osundoli kaka bongo biso famille to la libanda to dépasser biso moko yango lelo to ye pa président Mbosso po atela biso likambo yo abengisa député basolola na député wana po donc obenga ye député criminel puisque obomi mwana ozokipe te oluki même famille te elo omoto ovanda na yo pe ovali pe kimia alors yana pe tina parlement parce que ba avocat ba tumisusu to mona bango pe ko yana ndako pona ko mener démarche ou continuer de mettre Nico Maingele suite ba pesa bino ezalani bon avocat pe biso suite te avocat banda zwaki dossier abana ko ba biso ka na koti déjà dossier ya cour de cassation mais ti lelo to za suite mo tena ninga ko senga ke a déposer des dossiers yango to ko luka mettre Nico to pesa dossier na biso. Merci beaucoup. Mbote papa Mbote vous allez koko ya exaucé déjà sila yikotika biso par Massasi Olenge to ki maman lobi peut mettre Nico alobi démarche te pour ça la bino accompagner à mettre Nico Maingele awa ezali ni et lokola maman alobi vraiment elekeli biso to sala ki manso ya kozwa premier avocat aye kosundola dossier donc nanko bon nayebi te owana nga te moto na kotrahir yango me soki bato batali yango ezali kaka na basanse wana odossier basundolaka yango pamba te makambo nyonso ezalaki na nzela soi disant atikala mpe kozonga lisusu na ndako te banda ayaka kozwa makambo manso to plainte oyo ya biso atikala kozonga te ti na ntango ye kolobaka ye papa nalembi pression eleki mingi yaka ozwa plainte na yo mpe plainte yango alobi pression wana kowuta epai ya nani wana nga nayebi te wana eza makambo na ye oyo eza presse donc moyi na débordé côté wana eza te après ye ntango nakomi kuna na ndako epai na ye na bureau premier jour tokutani te deuxième jour troisième jour tokutani arobi na nga nini papa naza na dossier akopesa bino te mais yo nde mwana na nga azwaka yo apesa bacondition oyo bobandaka nango makambo nyonso mbongo mpe oza koya kozwa na ndako sikoyo eloko moko kopesa ngai te nabandela susu a zéro alobi en tout cas papa omata okita naza na dossier moko nakopesa yo te kende kodebrie yo moko natali nga bi oyo ameli mai merci na mai na yo omeli tikanga na souffrir nazongi ntina ye pa ya avocat nayebisi ye ayoki ngai ye moko na ndenge na ye bango na bango atindeli ye maloba kuna apesi ye badossier epai na nga alobaki eloko akopesa eza te esalaki nga pasi mais pour le moment toye awa elekeli biso depuis le 24 mars ti lelo mwana kaka na morgue est-ce que akomi ngombe po ngombe ekoki kovanda nango ata 2-3 mois mais moto asali ndenge wana toza nsima na nsima nga na 12e ye na 11e ata kutu kobenga nga abengaka te après mokolo oyo ya vote ngai mbembo nabosanaka numero na ye ya national mpe ya provincial nabengi ye apesi ngai le 2 numero
na voté ye ayebi yango mais lelo amoni moto akosala te kaka koko ya ngai koko ayepa na ngai banda bomwana donc ayebi bien po ye nde moto akendeke kozwa bachaise epai na ye apesaka mpe bachaise ayebi mwana na ngai malamu na ndenge afukamaka alobi lebe ngai te amoni mpe ye moto afukami akipe te elekela ngai mpo ayebi ye. Merci. Nde pas ya ministre ya droits humains, tokende pe pas ya procureur général près la cour de cassation, tokende pas ya auditeur supérieur près la cour militaire de Kinshasa Gombe, tokende pe na bureau conjoint des Nations Unies aux droits de l'homme pour na kokotisa mokanda oyo bisika nyonso parce que basubasme ya lito ali na rapport autopsie oyo la kisike garde du corps ya monsieur Lebe Mupia Florent soi-disant député ndenge betaki masasi na thorax na tolo pote bandi na 1 cm bimi na 5 cm wana ali hôpital militaire Kankokolo balobi mwana ali na pote ya monene trou ya monene rapport et autopsie to ali na yango to ali na plainte to ali na certificat ya décès to ali na réquisition d'expert médical maintenant que ba dossier non sur ali bato ya motema ya mawa bato bali épris des droits de l'homme to kota dossier oyo député oyo faut répondre soit à l'amiable soit sur le plan judiciaire. Voilà pourquoi dossier autorotika yango te, ça ce n'est qu'un début. Merci na presse ndenge bo accompagner biso Plus Clair TV, Télé Changu, Reako News, na ba presse ba organe de presse mosusu ba ali après na kepe na bosolo na politique pour na lobela maman na likambo oyo pression koya to komela yango boso to ali anti pression mais lebe il faut sans à moi na wana il faut à 100 à moi na wana voilà. Parce que moi na continuer te kola na morgue 57 jours yé a komela champagne yango wana aya to solo la soka yo quitté donc na roloba suite te. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Maître Nico. Merci, Nabandeko Balandignon sur la Plus Clair Télévision. De Dokabwani Awa, de Koutali de Mombala, Estimation de Kolamba Télévision. Ce qu'on s'est fait là, l'émission, au liker yango, partager yango, ce que vous allez Mbala Liboso, au Kokaboko Kolanda Maman Joël Kombe, Kobo Sanate, Kosabone, na Katia la chaîne de vérité. Au revoir.